internet vraiment boza na kati ya monde entier bozali kotala vraiment na ba télévision na bino ya YouTube bozali komona ngai wa bino mama Israel Ajoa mama ya bana mibali na basi na bango nazali mama oyo nzamba asala ngai ngolu grâce ya koyeba ndenge nzoto ya mwana mobali ekoki kozala ya malamu nzamba salanga grâce ya koyeba nzoto ya malamu nzoto ya mwana mobali oyo esengeli na rapport sexuel donc nzamba salanga grâce ya pesanga sagesse na intelligence ya koyeba chombo tozobenga yango chombo bien aimé pona langage codé hein langage codé na sepelaki na ndeko na bino moko abenga nga na telefone azo solola nanga na ndenge moko moto akoko comprendre ta oloba nanga allo mama ngai chombo nanga awa charge sili batterie eza faible ezo simba te muke batterie esili muke charge sili ata yo moko soki ozo solola ndenge wana na telefone nani ako comprendre donc okoki kosolola na ngai na miso ya bato nyonso ndenge motema no elingi moto akoyeba aza te yango topesa yango kombo chombo po tosololaka bien po esika nyonso oyo kokozala eza na nini na bis na taxi na métro na moto oza na facilité kosolola na nga ata bato bazali moyen bato ba comprendre eza te mama ngai chombo na nga nazo chombo na nga ezobeta kaka un coup mama chombo na nga nazomona ngo ekomi faible ekomi na érection faible ezotelema lisusu na tongo te chombo na nga ekondi namoni lokola ezwi biabia parce que maladi ya biabia bino nyonso boyebi ke eza maladi oyo ekondisaka chombo ozalaki na chombo omoni chombo ebandi kokonda alors topesa yango kombo chombo po tobengaka yango kaka chombo oyo ya mwana mwasi topesa yango kombo ordinateur topesa yango kombo ordinateur parce que ezalaka deux parties mopanzo na mopanzo ekangama boye ordinateur tofongola yango boye mpe tokanga yango boye alors topesa oyo ya bana basi kombo nini ordinateur oyo ya bana mibali soki topesa yango kombo fimbu o micro bato bakocomprendre yango wana tozwaki topesaki yango kombo nini chombo topesa yango kombo téléphone téléphone parce que inspiration et yaki makasi que téléphone ezaka soki charge sili et kangamaka téléphone ezalaka soki batterie bandi kokufa et komaka boy téléphone boy na boy téléphone bachaka ngo unité téléphone inspiration et yaki à partir à téléphone pour te toper selo ko kombo nini chombo alors ngai wabino mama nazali mama oyo nzamba pona nazali servante de Dieu kokamwa te nakoma kobongisa bino banzoto na bongisaka bino na tina ezali longue histoire donc nzamba ponanga na domaine na santé nga nasalelaka nzambe na domaine na santé parce que nazalaka na don ya guérison nzamba akelanga na don ya guérison lokola nzamba akelanga na don ya guérison nzamba ye kotala ye komona keno mibali bazosouffrir nzamba konfienga mosala parce que bino nyonso boyebi ke ngai nasoignaka nde stérilité nasoignaka sida nasoignaka bamaladi incurable bamaladi spirituelle boyebi yango alors mosala oyo nzamba konfiaki ngai yango mpo nasala yango mpo oyebi bana mibali bakomi kosouffrir mingi na bachombo bana mibali période moko wana na Congo bayibaki bango bachombo na babis otutena mutu chombo ebungi otuta ati jusqu'à ce que nzamba eko konfienga mosala alors ndenge nga nazali boyenga mama na bino nde boyebi bozomona nga nayebi chombo na yo koleka yo moko nayebi ndenge chombo ezalaka nayebi chombo ya mwana mobali oyo babotie mwana liboso ndenge ezalaka
o wana ezali chombo moko ezali na ba complication parce que ezali chombo oyo ezali na déshormone. Chombo ya mwana mobali oyo baboti esima ya mwana mwasi nga na yebi yango très bien. O yango pezaka na complication ebelaka pe bia pamba pamba. Ezaka na problème ya croissance. Ezala mwana mobali oyo baboti mwana liboso pezaka na problème ya croissance ya chombo. Chombo ezokola te, croissance arrêtée. Omona chombo wana pezaka na ba complication ebele. Na yebi chombo ya mwana mobali oyo baboti na katikati ya basi. Parce que yango pezaka na complication. Kasi aujourd'hui tozo remarquer que ba chombo nyonso ekomi compliqué. Eza na ba problème, ezali ko senga réparation. Ba chombo nyonso eza na ba problème pourquoi? Parce que mibali ebele babomi ba chombo na bango na ba stimulant. Mibali ebele pe babomi ba chombo na bango na ba mimela ya banzete na ba bibaka baka ba masanga moko ebima osoko mérite non. Attention bien aimé ba chombo za ko beba. Chombo mususu ebebaki na mobali oyo aliaka mafuta ebele akoma munene siko misisa na ye mafuta ekota ebele na kati ya chombo ekomi chombo graissé ba veine graissée eza ko fonctionner sous malamu te pour canalisation ezali malamu te. Kasi ba chombo mususu ebebi pona maladie ya tension elembisaka misisa ya mututi na bakiso patomelaka ba tension pe lokolo elembisaka pona ko normaliser tension elembisaka pe nini misisa ya chombo. Alors ba chombo ebele pe ekufi na diabète. Alors parce que ba sucre eza ko boucher ba rayon rayon ya sucre ezali ko boucher ba veine. Okomona tellement ba veine ekomi boucher na ba rayon ya sucre et puis na ba kisi wana ya sucre ba sucre ba melaka ngo pote mwa bolembo eyaka po nzoto ezo mwa kimia po na stabilisation ya sucre nani ba kisi wana pe eyaka ko affaiblir ba chombo pe eyaka ko lembisa ba chombo. Mais na nyonso wana parce que rien n'est impossible à Dieu. Comme ngana zakananga na domaine na santé na soignaka chombo ya moto ya diabète na soignaka pe chombo ya moto ya tension na soignaka chombo ya mwana ya liboso na mwana mobali wa botami sima ya mwana mwasi na mwana mobali wa botami na katikati ya basi pe ba chombo ya mibali nyonso na de 0 à 150 ans. Parce que bato bakokisaka so ba 231. Réparation à chombo ezali kotala âge ya mutu te bien aimé. Eza na bana musu babotami déjà na biabia chombo moye ko le kozala te. Eza na bana musu pe babotama na ba impuissance sexuelle bazali, c'est pourquoi chombo ezali réparation à chombo ezali pona ba âge nyonso. Alors, tu es pour remarquer que mibali ebele soki azali na problème à chombo libala ekoti mobulu. Yango nanga mama na bino na mipesa mobimba epai na Nzambe pona ba chombo na bino mibana nanga ya mibali ndenge bobenga kangai mama ya bana mibali na basi na bango nazali mama bokilo ya basi na bino atako bakipanga te basi na bino ata na mois de mars batindelanga ta unité na téléphone te. Alors mais nazali mama oyo nazali kobongisa bino mibali na bango pona babilengi na bango pote libale za malamu pote chombo ya mobali eza makasi chombo etelemaka asepelaka. Nazali mama bokilo oyo il faut boninganga mingi bino basi ya mibali basi nyonso ya mabala bosepela nanga bolinganga makasi ndenge Ritsa lingaki Naomi bokilo na ye bino bokolinganga ite na sensi bolinganga makasi parce que nga nalingi bino makasi nazali kobongisela bino mibali na bino bo manifester amour na bino envers moi. Nazali mama ya mibali na bino ezali pona bino nde nabongisaka mibali na bino pe parmi bino soki basi ba servant de Dieu bazali faut ko bondela ka makasi pona nga pour kotala ka chombo boye chombo ezana bitumbe mais gloire au Seigneur parce que c'est pas n'importe qui a koko soigner mibali chombo wana ezali ngai pona ponama nazali wente de Dieu na pakola mafuta na Nzambe kote na soigner mibali nyonso na kimia elongo na molimo na Nzambe na mipesa pa na Nzambe pona bino natika kotia rouge à lèvres pona bino natika kotia basili manzaka bozomona nga mama na bino boyebenga leo bokota na la Joie TV botala ba émission na nga ya kala bomona ke nazaki kotia même na ba plante na banda même kotia na ba kabelo ba n'importe ba biloko wana o wana eza ba biloko kwa Jézabel ba connexion c'est pas bien biloko wana eza bien te eza biloko moko mwasi nyonso
il faut atika kochaka biloko wana toza naturel nde nzambe akela biso nzambe aza na posa mona moto na moto trop naturel ndenge nzambe akela yo c'est très important et puis ceux qui otiki biloko nyonso wana okomona nzambe akobakisela yo beauté ngai malgré na uti otika koba biloko wana kala mingi te mais namoni déjà na bandi okoma kitoko namoni kitoko mpona komesana boye ezali awa te ezali awa te bandeko nga mama na bino kasi nzambe azwa lokumu mpo naza kokoba kaka kozala kitoko mpo nazomona naza kaka kitoko so na mitai na kitata nazomona kaka naza kaka kitoko. Alors bien aimé dans le Seigneur mibali nyonso na basi na bango bipe bino bozwami nayebi ke moko na moko aza déjà na numéro na ngai ya téléphone okoki kozanga numéro na ngai ya téléphone te parce que babokono ya tshombo eleki ebele maladie ya biabia impuissance sexuelle éjaculation précoce tshombo na koma tshombo eza na koma tshombo ezali korespirer malamu te tshombo ezali kotelema na tongo te tshombo ezali kokonda to tshombo ekola te tshombo ezali na maladie ya biabia tshombo ezali kobeta kaka un coup ezali kobeta ta 3 coups te deuxième coup eza difficile ba éjaculation précoce epai ba état ya tshombo ebele eza kobeba yango wana lokola bakisi na bino nyonso nazalaka nango nasalela bino yango déjà mais eza banzete te eza pe ba produit chimique te yango nakebisaka bino bameli banzete na bameli ba produit chimique ba stimula wana il faut kotika biloko ndenge wana ebomi batshombo bato ebele 5 personnes bayokanaki bakende koluka adresse moko bakoma na kati ya stimula moko bango bamesana komela na ebandeli bazaka komela ezosimba basutuka kaka boye esimbaka susu te na ndenge batshombo na bango okufa nde bake koluka adresse bayokani 5 personnes babandi kotambola ti batikali komona adresse ya stimula wana te numéro ya telefone oyo bakoma likolo wana lokuta elekaka te adresse wana kutu ezalaka nango te ozomona mpona nini alors parce que bamelaki bastimule ebele yango bakomaki ba impuissant mais gloire au Seigneur soki baye komona nga mama na bino nakobongisa bango toujours parce que tshombo impuissant eza tshombo morte ezaka boye kitala boye te tshombo ekufa boye te bino moko bozomona tshombo akokufa modele ezotelema te mwasi nini akosepela na tshombo ya modele oke baya kobala ye na mobali oyo ya tshombo ya modele akondima libala yango akondima te me yo balaka mwasi na yo lero wana tshombo ezalaka makasi lokola oyo ozaka kosala rapport sexuel bien ozali kovibrer likwa mwasi no lokola lion tshombo no ezalaka boye to ezalaka boye mais osutuka kaka boye nsima ya mikolo na katikati ya libala mbala moko tshombo ebandi kobela ntango ebandi kobela maladi ebandi kodiminue force suka ye kokufa ekomi lokola oyo eza kotelema so te bandeko na ngai vraiment bapapa na bamama tshombo eza libala bomo ya tshombo evandi na libala yango wana tosengi na bapapa na bamama boyekola lolenge nini ya kobatela mabala na bino mpe kobongisa batshombo ya bamibali basi mibale mobali moko na kati ya basi mibale wana moko azaki kocomprendre mobali na ye ke non wi tshombo eza eloko moko eza nango robo te ekoki mpe kozwa problème ye azocomprendre ke mobali na ye ntango babandaki azalaki bongo te me oyo wana mosusu abandi koloba na mobali te o te olingaka nga te osobayanga nakomaka rakasi osimbaka nga lisusu na nzoto te kopesa nga mokongo banda mbutu mobimba ntina ntongo nayaki kosala nini awa nayaki na libalo nayaki eske nayaki aponalala bapongi osimbaka ngai te abandi koswanisa mobali mikolo nyonso mobali aye kokima ye mobali akimaki ye bandeko akimaki ye mais moninga azali na tshombo ezwaka bamaladi te tshombo ezali parti ya nzoto lokola baparti nyonso ekoki mpe kozwa problème et puis tshombo ezwaka problème mpona nini parce que eza kofonctionne mingi eza kofonctionne eza na mosala tshombo fonctionnaire eza kofonctionne ezali chômeur te ke evanda boye tshombo chômeur yango tshombo sans emploi yango oyo ekufa sans emploi mais un tshombo avec emploi comme ça un tshombo fonctionnaire eza kofonctionne pamba te eza kosala mosala yango nzambe apesa yango
nzamba pesa ngo musana ngo moko ebi musanta ba pesa ngo esala bongo loko lezo sala eza mutu eza pe eloko ko lemba pe c'est normal mais ba ko bongisa yango na yo moko mutu zaka o mona au travail au lembi o récupérer la force na nini tango liaka fufu ozomela ba mai force yaka te bongo yango nde robo oyo yango ndenge za boye liaka te tala bien aimé dans le Seigneur bamibali nyoso na ye koyebisa bino ke chombo eliaka na sela kibino bilia ya chombo tobengaka yango bavivifiant wana na sali yango eza ebele ya kokolisa chombo na kovimbisa yango kombo nango kolisa na vimbisa oye komisaka chombo makasi ya kokuba bolo kwa libalo kwa libende boy kombo nango ezalaka telemisa na kubisa na saki telemisa na sali kubisa na sala ki énergie konzo na sala ki bupikiliki pour bukanda oye pesa ka chombo kanda pour te chombo esilika po chombo oye zanga colère ya chombo te chombo soki emoni provocation il faut etomboka bino moko bomona ka chez méchant na lopango soko beti porte koko kondembo aganga mais siko ye chombo wana ezali nango na colère te ezata chombo colérique te allez ata emoni provocation mwasi na yo asaleli yo miss na chambre mwana mwasi moko asaleli mobali na ye nani abineli mobali rumba me chombo etelemi te nzambe esalenga pasi mponga nayebisaki etya musique na chambre bongo otikala kaka ndenge babota yo ozwa musique wana otya obanda kokata loketo binela ye mpenza makasi okareso pese babise bongo totala nana etelemaki te mwasi ekoyebisanga mama nasali nyonso oyebisaki nga bakaleso ya sexy nabongisi mbetu ndenge olobaki mama nasali nyonso me chombo wana ezotelema te bien aimé chombo ezali komona provocation mais eza kosilika te eza kotomboka te na émission oyo nga nasalelaki bino nayebisaki bino ke na kati ya bachambre na bino il faut kozalaka na bamusike moko botyaka ya barapport sexuel na bino te po rapport sexuel mpe esalamaka mwa musike mpe ezobeta nayebisaka bino te napesaki bino baforme nyonso ya bamusike sexuel te napesaki bino baforme ya bamusike ya bongo epuis napesaki bino baposition nini ya position ya provocation ndenge nini okoko provoque na expliquaki nyonso wana natalisaki bino ba position alors bien aimé ndeko na bino wana abineli ndeko na bino rumba mechombo etelemi kate amateli eti na nzoto aza kobinele rumba likolo ya nzoto mechombo wana etelemaki te alors yo pe place yozali bien aimé soko zo remarquer que chombo ata na 5h du matin zo télématin au mona ki mwasi na zo sokola nzoto chombo télématin te mwasi asombi soutien asika chombo eza ko télématin mwasi asombi kaleso asika chombo eza ko télématin aza na robe de chambre sexy oyo ezalaka soko tali mipende nebo chombo etemi me oyo yo télématin te bande kona ngai esengeli kobenga ngai na 00243 89 94 42 825 00243 89 94 42 825 bande ko nazaka na Kinshasa nazaka na mboka ya Congo démocratique oyo na Kinshasa pe navanda kana ndako ya Nzambe pote nasambela kamingi pona bino pote nazaka tana distraction te pe mukona kokufa na kena lola na Kinshasa nazaka na église na avenue Boma numéro 11 na Bandalungwa Arechi Bangu okoti na wenze ya Baluba oye na avenue Boma numéro 11 ndesi kanga nazaka na kati église kuna kati église nazo soigner ba chombo te bandeko nazali ko soigner ba forme nyonso ba maladie parce que sur 100% des maladies 90% ezaka spirituel c'est pourquoi na kati ya église mutu nyonso za na maladie même soki za maladie ya koloka te na ko soigner kaka po nazaka na don nga ya guérison nzamba kilanga na don ya guérison. Alors pendant que ça maintenant baxé la bino numéro mususu 00243 90 743 22 25 00243 90 743 22 25. On est à deuxième numéro. Bon, tu peux clôturer numéro T sans que
vraiment na bonde la pona bino parce que vraiment nzoto na yo ezali temple ya Saint-Esprit. Na kombo na Yesu molimo na Nzambe a visiter moko na moko oyo alandi émission oyo. Nzamba pambola yo na niveau nyonso. Nzamba simba Nzambe asimba yo na loboko na ye yanguya bisika nyonso na nzoto na yo. Place moko là où il y a un ça ne va pas où il y a problème na chombo nguya na Nzambe kota pona lobiko na yo force sexuelle na yo na mbetu na yo ya chambre no ya libala au nom puissant de Jésus-Christ. Pe na bonde liboye na tango ya rapport sexuel esika nyonso zemi kota kate Nzamba pambola bino na mwana ya molimo santu na kombo na Yesu Kristo. Amen. Nzamba pambola bino kasi na kosepela mingi partager émission. Partager soko zakana bolingo ya baninga ozana bolingo batu tindela baninga émission o yebisa bango pe basala traitement yebisa bango ke mama Israël a joie a sali biloko ebele pana chombo pona sali bopikiliki telemisa lendisa kubisa vibration énergie konzo na sali démarrer na sali loningisa na sali général 24 général 12 biloko ebele nyonso wana ba vivifier pona ko vivifier ba chombo na bino Nzambe akoba kozana bino. Merci beaucoup, bonne année. Audio Jungle.